bana kini bana poto na pesi mino bambote na bino ezanga mutobolinga makasi moi si au bosepilana na dej mujinga mama popo na eli sus na pesera bino bilengi tro na okokate na okokate na okape mama kasi na okape congodialogue.com ma po ba papa balobite non pesa bango ba sentiment mo bo ezanga ite ezanza mbeti talaka ye mutasalanga mujinga mujinga na vivre na pema ezanga ingayo na bota mili susu mama popo mamo apesa ka mibale lengi na opesa bino batu nyonso bolanda biso na pesa bino ba mbote na bino makasi ba pesa bino ba mbote lengi Brazzaville kin poto na pesa bino ba mbote na bino na remercie bino po bino nde bolanda nga bolinga nga bino nde mutu pesa nga makasi pe pesa nga fox na eli susu po natalisa natalisa ba sentiment ndengiza laka yango na pesa si Francine Ngembe moi si oyo aleki munganza na lengi na pesi obambote no makasi pona linga ko makasi mama sanyo ngapema na okachwa na okufa ya ona opese la bapapo balinga ngabileng na bango mamu afula nga mpepe wabimisa ngai yewana Francine Ngembe na pesi bino bambote na bino makasi batope bolinga ka Francine Ngembe botala kape chenne sala bien c'est ça la lengi ya ona remercie bino lisusu ba bisous pona linga rabino ba papa na eli susu te na eli susu pona olemba lokola mtolemba me mtolemba te na eli susu no tuna ba papa oyo wana ba oba benga mi basi na ba telephone chérie a to sibana bokamsanga bobenga bino bobenga bango na ba telephone poane po muntu ndeti ngande na zabo so mo balo benga na telephone chérie a to sibana na oyana ngai te babenga mwa sinde ni mama to mona na to kutana to pesa sentiment ndenge za la kato lobela nini mama to mona na mona okala to mona na le bo mona na mama bo kutana mama sentiment ma campé au sibane ke za la wana e pesa lengi ndenge nini bokoko sibana ndenge ni bokoko pesa bidolojia makam na bino me ba papa misusu babenga ba mama na ba téléphone o yaka to sibana ngande na sabo so benga na téléphone ya to sibana o yana ngai te po na linga mobala benga na téléphone chéri ça va ah oui na ça bien Nasa bien santé ça normal nasa nanga bien na poka to mona na to kutana na osepela makasi poso na kena papa nanga na kutana na papa na simbi simbi papa epesa papa sentiment po to kutana papa epesa biso bilang to kende to lukeska moto ko fanda to ko passer biso ba rapport na biso e ko pesa biso ba sentiment mais leur papa zo benga yo mama yaka to sibane za lokwa mobali o azo respecter o te azo banga yo te mobali fo ko banga mwasi mobali fo ko e ba ndenge nini ozo memela mwasi no Eza la boza mama kangu. Eza la boza nda kumoko. Olobe la mwa sino ndenge nini boso laka ndenge nini. Po nga soki obenga ya kato siba na oyana nga ite. Ko siba neza na program. Ko siba na msusu mobile msusu ako obengo kakabwe mama. Oko obenga na santi mape. Mama naza posa na mono. Webinde naza bwe posa na. Po biso basi to ye baka. Mobile yako zo benga nga deja. Oza na posa na nga. Oza na posa omo na nga. E sala nga deja bie. Mobile nga ndenga bengi nga bwe. Fona prepare. Mwa suwa prepare. Taza mwa cité pour moi signon so au mobile bengi na téléphone à l'obito monana to kuta na poto sola il faut soit déjà idée mobile na ngala ka benga to monana to kuta na poto sola c'est que ezali kambo o to zo kende to ko passer ba rapport ko si banana biso to sa makam na biso ninge zali mais moi si wa bengi ke mobile bengi to monana a préparer na été a ke ka kangwanzu boe mobile ke moné mai mai mobile se pelle na été eza bien te mais moi signon so il faut so kozu appel à papa il faut préparer ça pour dire que papa papa bazar ba sentiment na bango yela bango la minute au confond pour pour faire na papa bozo sola sentiment payé papa kangi papa ah et toi le moins ça était le matin ça est nini était le ni donc on a opéré la bino bateau bolanda nga na opéré bino bilengi na bino o bino bolinga boyoka o bino bolinga bo sepela na ngo papa o ko benga moi sino ndenge nini boko sola na mama ndenge nini mama la kazo ya déjà préparé à celle moi bikila kila nene basala kana po papa se pela ayo ka bien
asali sali yango papa pe yo pe kuna bongama esate ki outi ka msala boyo komi ote na obenga mwasi na po parce là yo kutana na mwasi na chambre est ce sukolaka ozo atan ko sukola pour vous passer rapport otamboli mingi faut préparer pe ko sukola obongisi nzoto na po kotina douche sukoli po mibale bele pe bazara soka kutana mwasi na kacha chambre boyo mwa mai na nzoto ani pe saka pe fort saison sa mtu normal pour a travailler bien bon siko maman l'air yo mobile déjà prépara soukoli moi mobile so ali peka parfait moi mobile wa bi moderne mon boya bien mais yo maman kuna mobile benyo rappel ya katokutana poto sola oye na yo mais koko mo yo komi obonga mité o préparer té poni ozo ki appel a papa pesa ki o pressé mi yo no ibisa ba papa na biso bo benga ka ba maman na ndengi mon boya bien ke maman ya tokutana poto solo la maman peso oza mayele il faut o préparer non ki okutana mobile na ngai non sala ndeni ni fana chama ina douche na sukola na sande na bongisa kaleso nozo chango propre pole kokuta mpena papa ba papa ba za bisimba simba bando simba nzoto mobimba zo simba zo karese azo kapeso la bien na papa et sala ka bien pona ba mama na biso pona ba papa na biso pe sala bien mais na olobe na mingi ba papa ba changer nde ba pel na bango ba changer ponga deje kwele la ngamba la benga na telephone abenga allo mama ya to sibana nalinga kelo kwa na tena boya pe akenda libela ponga linga bongote ngala linga mobile obengi ngala telephone allo mama ozawa pi nasa na ndako moi ça va oza bien on a ça bien ah position les andeni to mona na lelo te te nasa makamo bena on sala ifona sisa bon ça va ça aussi c'est okutange sikabu ah wana ebike mobile nanga bengi nga ndenga benga bo pona ebi appel mobile za ranga ka ya ko sala mobile moko ta benga mwasi ba fanda ou be ba sala te bo kutali ka boke deja so papa bengi yo 16h 17h et ça déjà appel mon boke a bengi yo po bo bimana bo travailler makamba bo linga ninge za la kaka yo no obete la mama na ngali solo et ça mibale na mino ba benga abino ke bo ya to sala ko sala ngo bokenda kaka boye ka lokola bantaba ba memi bino na saki o préparer no toke yango mwela ko ok okuta na mobali na yo mobala sentir te non sala soute la tano bilamba na sala ngali soute akuti solo akuti lo kwa bien ta kuti lo kwa propre te yango na opese la bino bato bolanda rabiso ke mobalo benga mwasi ke toke ndo sibana ozo benga nga na telephone toke ndo sibana ezapela mibali mususu azo benga mwasi allo mama na ana mwa 20 dollars awa okoko ya kusunga ngate to sibana na biso oh zo 20 dollars nona ke ndo pesa bana na yo po mobali kwa za mobali okoko lo bapena mwasi prite okoko benga te po za ndumba te le bo yebi ke deja bo bimaka la mwasi na yo se ke mwasi aza ndumba te aza mutu oyo ko pesa prix ya monta te na telephone ko benge ke na mwana 20 dollars ya kana okosunga nga a te ba benga ka mwasi na calme ba benga mwasi ke to kuta na poto solo la mambeza ndeni bo kuta epe mwa ko bare bare ya maso oza no deja na ida ko passe rapport ko si ba na bino boza deja na ide wana mais il faut barrer moi maman na ba système mon boye maman comprend te ke mobile na nga bengi ngai po na système mon boye boye te maman comprend te po sentiments ya batu mi bale za ya mutu moko te yo deja zano na ide ke osa sentiment no mais maman pe azana moi hein abungine kakatala kakaza ka rumba mobo babungi na bango mais l'air yo zo simba simba papa mama na mama pe sentiment e ke ya na ngo boko ko passer na bino pe ba ba rapport na bino boko boko sala makam na bino na bo siri si mama komo ki ente mama na za yo mo quelque chose to meli to lier o etikali lobo sa mo winde na bingo air moko bolingo ndiza la bongo mais yo zo benga mo sina telephone allo na za mo 20 dollars manga awa na za mo 50 dollars manga aya to kutara mais scolaire yo zo pesa mbongo wana na bimilo kola ndumba mbwe olali ngo pesi ngambongo eza biente pona ba papa na biso bo bongisa ali kambwana penza bo bongisa ali kambwana eza malamu te eza biente poko benga mwasi na telephone ke nazala mbongo boye oyaka to siba neza biente mwasi ba ebande nyoko zwaye mwasi le jangano ba a mwasi aza mwana muke eza lokwa biso basi to benga bino mibali ke boza ba na biso to botaka po mwasa uti na comportement pa na bango yo pe papa uti oya bino pa na bino le musweza mwasi muswa lingane mobali abenge bongo te yo benge bongo orate no mwasi ozaki na posa no orate mwasi posa pe e kangi
yo ke luka mwelo mobwe o lelo ko tike lo mamaladi abimina yo eza propreté yango na lo ba papa na biso bo changer ba comportement na bino eza bien makasi so bo changer ba comportement ça la pe biso ba si pe bien poto linga bino to zala na bino longo to landa pe bino et ça la biso bien yango na ke pe na ba mama mama o ebike a vivre ka jeune fille mama mukolo pona ebike a bolingo eza na ngori susu eza po la bala mikete mikolo te biso nyoso to komi na biso ndenge moko ba mama ba oso ba jeune garçon ba papa ba oso ba jeune fille to litete to tambola ka ndenge za la kaka na mamba bolingo ango yango na lo ba pe na ba mama mama eza na temps o pe sentiment moko e ya ka na biso basi mo si pe ayo ka ka pe po sa ko sala est ce que yozo ka pe tande ti papa benga ka o to passe ba rapport to si bana yozo ka tempe ya ko benga mobai no kende na za bo pe na o ki po sa o si bana to si bana biso mbale est ce que yozo ka tan wana na ebite so bozo ka tan so bozo ka tan na ba mama bo benga pe biso e sala biso bientôt pe sa bino ba idéologie on ndenge za la ka bo benga biso to la ki sa ke mama pe il faut benga ka mobali na yo ah papa na o ki pe po sa o sala na o ki pe po sa o mona na o le po ku tena papa il faut e biso ke papa nga pe na o ki po sa o si bana est ce que e biso papa pe nga na za po sa o si bana po za mo si musu sa ko ka ne ko banda mobali nete e za ka chaque jour te papa banda ko ka ka po sa o si bana a benga ko ka na zo ka po sa o si bana te yo pe mo si so bandi papa pe na za po sa o si bana e sa la bien mais yo banda ba ye ba o depo linga na mobali no no e biso mobali note na o ka po sa o si bana nga pe na machana nga mote nga ne na fain bo so na o ki pe po sa o sala na lo bara na ngai na lo bara pe na mukolo na nga na lo bike na na po sa o sala na sali suki aza ya kolemba nga mona travailler eza sisema ko travailler pe na travailler o lali na nga pe na travailler yo mais za basi musu ba ba onde nga o travailler mi bali te sala ka ni mbali te si ba ka ni mobali te yo si ko si ba ka mobali te linga ka mobali si ba ko ya o mwe mobali no pa bela ke moroi di mingi mobali no pe nda sentira ka bien te po nini oyebi no nde basi ba mobali te oyebi penze loko moko te il faut ko si ba ka mobali mobali il faut ko si ba ka ye ezate ke ko siba na ngweza te ke basala ke onka polo mobali kaka mtasi bakate mwa sipe yo poko ko siba mobali mobali pa ko siba yo ezara ande bongo yo siko lingi kaka ke papa asiba ka yo asiba ka siba ko te nga pena linga mobali po lali bwe nga matil ko na travail yo pena sibi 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 yo penza o sentir pe est ce que yo dejo matai ko mobali no pe mobali o sibi mobali bwe mobali pa bwa ki mai pe a sentir habite mama kita na pemi nanu po sala ngote yango zo mona bino mibali bazo ki makabi no po boyebi na minonde basiba ka mibali te bozo akatan osi ba mibali na bino papa bengi yo boye bozana bino nda kumota bengi yo na telefone bo kuta ne ska moko travailler pe na kati ya chambre ana atana bato basala kana basanti pe mo amoso ayebi penje loko il faut ko travailler penza mobali yo zo linga ko o linga ko siba no mobali no to linga ka papa e chu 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 asalio o sava nga na zampia ka peso mo lo mo boyo bimo kete mibali bakanga mana biso basile bazo mo se zo si ba mobali na yo mobali a senti que eh pardon moi moi sans son akouté nena ok ka bien mo ko makas et ça la bien mais yo o linga bongo te yo linga bongo te yo lingi ke mobali ye akuti yo bokuta ni mobali a sibi yo te a sale lo mo kote yo fandi na okaka mobali za ko lemba mo ba pe mbai no te ponga nena sa bo so mbali okuta na nga o si bona ndenga mystique na ndenga mystique nga so kuta ni pe na pool na nga so kute na pool na nga pe na osi bayo na ndenge moko ko regrette pourquoi na linga mo na mwaso bo mo na munene oteza munene souple na lali so na mabena matiso na travailler yo penza la rozo nga nda ku no boy o regrette na bimena mo na mwaso po ani mo mwaso mamba sanga po zo na tango bimisa mai no pa mo na pa mama na ti o zo tete yango mwasi fo ko pasa ko siba mobali no ko simba ka mobali no yo oyebi no nde basala tango mwe papa ba koma ko benga bino na ana mwa 20 dollars nanga a ya ka to kuta na yo po ke bo lexi na po ebo zo 20 dollars mbongo esa na suka te mbongo esa na suka te sentiment o yo zo pesa papa na papa ko luka a benga o le msusu na siko zo 20 dollars o zo ki e bele a koleka a peso 20 dollars a peso mwa mbongo oyo a zweli o ndaku a sungi pe famille na bino po anine na musala o travaille ki ya likolambe tro si bana o si ba ki likolambe twana ya mwe sali ke papa lelo a koma na o bien a salo bien
mobile no moni ke loko eza mukie position ni na ko siba na mobile na po mobile nga eloko ni eza mukie okoluka ndeni na ko sa mobile nga yo so mobile ze loko mukie bimili bando sambusi mobile no mobile na siba kote o azale loko te simba kote bimili bando sambusi te ko sambusa te yonde mwa si zo solution ngande na sabo so na lingi mobile nga kaka ndenga zawana nga na oluka na bongisa epo na lingi ndenga mizaleli na oluka pena bongisa epo na komise mutu po biso mi bale peto bando passe ba rapport to sala ba rapport na biso me yo zwa ka tana te yo ebika ke a abenga ngati erele ka benga nga poto kutani e yegutu elo ne telemana on tele ke kana simba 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 simbe bongo apesa nga mbongo na tike nga na kena nga ezala bongo te mobali fo sunga mobali bolingo ezaka ka te ke okute na mbamba na pesi yo mbongo kei te okokuta pe mobali na zane loko te bwete okepo luki mmomba makamobo ya par no mbongo na omoko pe oluki que yepo sungi papa po bosi bana rabie bo traitera banzo to labino bien et ça la bien po ngaso mobale le goro ezo telema onte na lukelo solution na luka pe solution so ko kele beglise na ko kele beglise po na lukelo solution po eloko ne tambo ezalo ko andeti ba papa papa ba papa ba ni ba sambu saba sitro moi si so zanzo to mai mai petit wana na leka e poto poto na kati de fwate mais eza pe na tempo kuti moi si no pa za poto poto na sama kolope yo moko bongisi o memi no hopital po mikrobi pe comme ça mai mai bongo e sara pe bongo o memi moi si no hopital o traité o sui soin na ye po jour msu suppose na posa kaka e libolango o sa na posa o lalango mais so ki yo zo so ta ya ko traité moi si no te eza bien te. Et ça bien te, il faut beau traiter à banzoto. Soit on a sur benga bonga na zanga, oh na zambongo, oh benga bongo to sali. Na ki okuto pe boeli katanwe lala na ngolo kola ndakala oye kufi lali na mai. E komi bongo. Bosko na tiko bongo te na on traite yo. Na on traite na nga yo. Yo on a oye bisa ba mama bo zala na ba sekre bo bombaka. Po na mibaye na bino bo bima na bango bo zala na ba sekre bo bombaka. Penza mibaye na bino. E sa la rabiso bien. E sa la rabiso bien makasi. Mwa si wa bomba mobali ne. Mobali o pa bomba mwa si na ye. E sa la bien. Mobali o pa apesa mwa si ne respe. E sa la bien. Mwa si pe o mobali apesa mwa ne respe. E sa la rabiso bien. Ya on a oye sa Francine ngembe mbote na oli susu mama na ngai. Na linga ko makasi mingi. Tala. Kaka san yo mawa tro bato ba linga ngai mibalo ya bien mibalo batonda mibala banzoto mikie ya banzoto minene na linga bino makasi mingi po tala kabo pesa nga pema makasi quel sentiment sentiment na e sala nga bien te sentiment na sala nga makasi eleng sanga lokola nzoto mo boy na o comprendre nga te nana nga otanga likola mbetu asala ngai na o mona te na o mona na nga te po boya na bino te boya ti batie bino bilo likola table bolia nana nga oboya olia na fourchette ubi olia na na maboko sentiment ne sa biso bien balandi biso batala ka biso balandi o ba koma kana chaîne na biso o ba sa ka bien bilenki o ba koma ka penda na suka landa na mission ti na suka o ki ba sentiment bilengue e pesaka ya ngwana na opesa bino ba mbote na bino na pesi mi bala Brazzaville kin poto na opesa bino ba mbote na bino ezanga na dej mujinga mama popo o bolinga makasi o na pesa bino ba sentiment ya na lo babo esika papo za la kili katetele mio o yo ka forme ali kateso tele mape e so lukanzela ni na okota me so bengi biso okota na ba wala kiswe sigo okendo kota. Okota na o. Ya ona ope sabino nyon so batubo landaka biso bambote na bino. Na o zonge la pona ba papa. Ba papa wana. Ba papa ba pesa abilengi. Ba papa ba pesa ka sentiment. Hey papa benga ngati. O benga ngati. Appel normal. O benga ngati sentiment. Na leo to okuta ni esala biso bien. Bino nde batubo landaka biso. Esala biso bien. Na onze la bino boya. Boya. Toyoka na to solo laka. Na ope se la bino masolo mwako ya lengi. Masolo ki toko mingi oya makasi obolingaka yango na oloba na lobi boy na lobit na oloba lisusu papa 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 penza papa bino nyonso na tie bino penza na landisi bino tie bino milongo ba papa bosala kandenge nini po papa msusu akobeta ka mwasi kumoko kaka kumoko atiki na lembi kumoko kako koma no kwa mtu oyo balakela o mabira mukongo na kumoko kako ki osiba mwasi kumdeti mtu yetinga so sibinga kumono yoka ngoni no yoka ngelengite
Na koyoka langa biente. Kumo kwa neza la kalokuwa soko tamboli. Mwa mae tonjo na mkongoye. Obwaka mwa kumo kwa neza la bie. Nga obosibi nga kumo na oyoka langa sentimate. Na oyoke lengte. Po ngane na zabwe pa mbali olinani nga penya mwa 3-4. So na mwe be sentimate. Kito leke biso mwa na 5. Po mwuta otoke biso borcha zate. Mwuta osara zate. Menga so mbali osibi nga kumo na oyoka nge lengite. Ba papa kumo ko pardon. Woki ozwa traitement. Po biso tolinga na biso 3-4. Et ça la bien. So moi mon bala comme si beaucoup moko, ozala baba la sibio pe akumoko. Lilie baka na kanda kukuna ke baka sape kumoko. Se kaza aza mtu asiba akaka deku. Aza mtu asiba kadeku. Po nga pe la linga mobile pe nga siba nga penza sala nga nengo lingi. Po kumoko ba papa ne sala rake, ngai mobile moi si papa lali ngande moi si na mateli yo. Premier coup, nga ifana siba yo, na sibio pe, na sibio pe, nja na sima, oyo ki penze lengi, na sima na sentir ke, oui, na sibio papa. Me yo koutou nengon za anakoutou, ozo atante ou siba, nga te ponga, premier coup, nga ifonde na siba yo. Poso nga na sibio, oyo ki e lengi, kocho ti na matoyi, ale, yo zwita ou siba nga. Siko yo so nga na sibio te, yo sibi nga kumoko lembi. Nga siko yo komi su dezem ku, yo banda nga te. Wala babi pola, wala babi pola. Mwa si fo zalaka, mwa si fo siba ka mobile no penza santike. Na lala na mwa sita mwa sita nga sibi nga. Ila papa zo kenda kubwa zo ka penza. Me, ayo ki peli kata mutu na ngwana. Webi nengeza rouge moto. So mama simbiye boy awo kwa isu ko vekse na nda kute. Awo pukane isu ko boka te po yo pendo pese la kie. Yango zomola ba mama nda kunde bazana ba kokala bango suma ba si batemi bayi na bango ba obima na bango libanda poni ba yebi na bango sunde ba si barate ya linga ka system atata na mama ulai no makalika li chuchu akiti tala kaka eza elengite ba position bimi deja ba position comme na ngwe bele lo ko tampata ya mupanzi ozo sa ba position mo bo papa le kaso mo na position mama osala tala ngaso na suyo. Masona na suyo, o regrete pourquoi okutane na mujinga. Pona ko salo na ndenge moko ko regrete vino, lako songi nda kubolobe obele moko iji, eze moko iji, te zande pota, ebimi makila. Oko santi, bo sala ba black. Bo sala ba black, na basi o penza, basi baka bino, bo sala ba black. Mwa si fo si baka mobali na yo. Mobali mususu kako zo fibe ka likata na munoko boye, esali bien. Mobile musu pendo simbe kalikato fibi mobile fibi mobile fibi mobile likata abwaki ese bien me yo papa e mama e binu ne basiba mobile likata te papa kutu tokolo bater e bi mobile po afiba mwasi asise mwasi ne e bandano na mwasi mwasi le ozo fiba mobile no likata bien aso ke lengi e pese boule e fio pendo pe fana sale aye pa bando siso ke ka bolo tel mbay mbamo longola bien mana sisote bi elo kwane ya kande pona biso basi ne oke pendo kutena papa mo bo penda o fibie likata penza ya bien le papa na zoka likato tcha pena meka pano yo le ko tio meki bolingwe kei a oke sira fandi bo penda o rezoni ka yo na sa mte mazo rezoni ka yo yango na opesa bino bato bolanda biso na pesi bino bambote na bino makasi bato bolinga nga na desh mushinga na pesi bino mambote na bino bo benga kabiso esala bien so bozo benga biso bo tuna biso pe ba question e ke zala bien bo zala abonné la chaîne Nabiso na leli na katana na ndenga mystique ndena zabu extreme kena longwa bilamba bomuna biloko ngo ndengeza la kameto zana na malembe na ola kabino kala mingi te bomuna string na nanini mobwe e sala bien pona katana okatera siko bato ba linga kabiso bato ba pesa kabileng na chaîne bato na sala kadwana na bato baza abonné na kacha chaîne o na pesi bino bambote na bino numéro téléphone eza plus 243 85 29 04 46 4 plus 243 85 29 04 46 4 yango na pesi bino bambote na bino makasi Francine Ngembe na pesi yo bambote na yo oza mère mon bwe na kraka fort na linga ko makasi po yo nde muto pesa nga bilengi yango na pema pema na okokate na okokate na okapema siko na oluka mobalo ayo kitsa pema na bilengi o stala isa kapona bino mwah.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Il y a Congo Dialogue photo solaka congodialogue.com. Balobio nanga photo solo là. Soko Zali congolais à solo et singeli otala bobele Congo Dialogue. Donc mon awa bozo ba bibiso ya kitoko ya emisio ya culture kitoko pona mboka na biso. Quand on parle de Congo, on voit directement les solos. Quand on parle de les solos, on voit la dame. Ça dit que madame Francine Ngembe, ça pour ça canon, yende mokonza ma solo. Pas Francine Ngembe, donc deux fois, t'es ma beaucoup donc Congo Dialogue, et ça c'est moi qui toko.